Peuple congolais, Bokota, Bokota, Bokota. L'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. Botala soki wayamba koti na moyi bo ça fait l'air est grave. L'air est grave ba congolais bande konanga i bokoto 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 ba congolais bozola nanga na Kinshasa na Canada partout bokoto bokoto likamba kokamwa na eko pesa message ya makase zali mawa mingi na mboka na biso Congo na modele komi bato ya aner ba komi koboma ba congolais kokanga ba congolais. Merci na ma fille bien-aimée Claudine Diasuka. Pesa bakoko na ngami balembote na beau fils na nga Tresi Mbelenge. L'air est grave, l'air est grave. Ya Laura Sokoko nde makambo HM. Na eko pesa message ya très important wa lokumu ezongo epa Seigneur Dieu Tout-Puissant, le créateur des ciels et la terre. Tata Nzambe place Ada Kabangi azali maître et avocat batela e boboma Ada Kabangi te les gens de Aner Mese Beya Mese Kasongo bo libérer immédiat sa condition bo libérer Mese Ada Kabangi bo libérer ye azali maître et avocat asali eloko moko te lokumu na Seigneur Jésus-Christ RDC le roi du Congo. Lokumu na papa Kimbangu oya nyo kwa maki tala lelo bana papa Kimbangu bazo kanga bango ka nengo na basale lelo kote ndeko na ngai bakangi maître avocat Ada Kabangi oya ayaki poto auti na opération na kati tali lokumu mingi na makila ale moloto forbe chebeya Fidel Bazana Cedric Nyanza Pasteur Lukusa ba martir nyoso na Kasai ba matiri ya yumbi ya mbandaka ya bandundu partout ba congolais boza kokufa bo tala makambo eza koleka na Congo. Peuple congolais ba diaspora tout boza na France l'air est grave, ba diaspora boza na Belgique na Italie na Danemark na Norvège na Canada na les États-Unis na Afrique du Sud na Brazzaville ti na Pointe Noire Gabon Angola na Luanda epa ya Laura Sokoko l'air est grave na lekia bande konangai ezalaki mikolotaki kuleka na kutanaki na ndeko nangai moko ya mobali autaki Kinshasa mais alekaki na Italie komo na ye Arda Kabangi azali maître et avocat amona ayoka kaka ngai amona nga na ba émission azali intellectuel na biso mutu malamu na kutane vraiment ayambaki nga na bolingo moko ya esengo tanga landinga lobi ah waya mbolere grave na mboka na biso alobaki ne mabete na video na tindeli Claudine Diasuka na Tresi Mbelenge bakutela bino ye ndeko wana akitaki na aéroport nga na salaki video sanangage moi na salaki video na nga ndenge na salaka na za kobundela mboka Congolais tout aza na même esprit de kona chaki kake nan mutu na senga ki nabi na pesa message eta kaza maître avocat to kanga kine ba photo pe na likisaki message kaka ndenge na lobaka ndenge na za constant na bitumba na ngai de kona komo na ye Ada Kabangi azali na aner depuis hier ba tortira ki ye ba memie na IPK ezali pembeni ya natika Kinshasa kala bo comprendre ngai ba memie bazui a partir aéroport Anjili mbinga mobali mwana moko gentil mobali moko gentil mwana mboka oya yaki na operation na Italie bauti kopere ye Felix Tshilolo naza kopesa bino mise en garde bo lukate ba ambassade tout ya Congo awa epela moto lobi na tongo bo libere mese Ada Kabangi ye mutasala ki video te ngai nde mutasala ki video contre bato baza kobuma mboka na ngai contre ba Rwanda batutu baza na tete a pays na lobi na bino na pesi bino mise en garde bo libere mese Ada Kabangi afingi yote Felix afingi Kanambe te
alobaki na ye eloko te ngande moto na lobaki na video ça n'engage moi na bitumba na ngai o na sina alliance na nzambe naza ko senga na bato ya aner mesebea o zali service yo moto remplacer Caleb état de droit ya ngona o bolobaki na Congo ya ngona état de droit na bino moto alobi makambo ya moto mosusu boke ko kanga moto mosusu ezala ye ataki video ya publier yango etali binote bofuta batike bo ko kanga nga ba kota na prison ya France na Belgique na lobi na mesebe ya aner naza ko yebisa na ba service nyonso renseignement ya occupation Félix Tshilolo yebisa bato na yo ba libéré Arda Kabangi immédiat sans condition. Soki moto wana zui problème a koufi. Soki motouche nengazana aouti na grand opération. Peuple congolais, ezali somo ya lora sokoko. Ezali somo mingi na kotala na modèle ya ba médiocrité ya bato. O na katambo kanabiso. Ba zuinde konabiso wana Arda Kabangi na zako leka awa. Arda Kabangi autaki na opération na Italie akitaki Belgique tokutana kina na hotel Ibis ngaende moto na senga kie na sala video anezaite ye passe pela kana bitumba na ngai congolais tout azali libre na ba pensée na ye na ba makamu na ye bokoki kokanga ba congolais en otage te Félix Tshilolo Monsieur Béa, chef ya renseignement ya ANER, bo libéré Arda Kabangi immédiat asali eloko mokote, général Kasongo, bo bino tuna ba service na bino ba renseignement, bo libéré Monsieur Arda Kabangi immédiat. Bo libéré ye immédiat, parce que beaucoup mon retour. Lokola bino bokomo kanga ba kongole bakomo ka ba njinji ba kongole bakomo ka ba nyama na bino Arda Kabangi asali eloko mokote bo libéré depuis bokanga ki lobi na aéroport boke ko torturé ye moto abato bongi bo bomaye soki bobomi elelo bongo bino lobi bana na bino pe bazana na poto na Belgique bana na bino baza na France bana na bino baza na bala Livière bobomi arma tungulu bobomi Frobert Chebe ya bobomi Rossi Mukendi bobomi boboma Patrice Emery Lumbumba bobomi papa Kimbangu bobomi Dani Boteti massacre na Kasai na lobina MCB ya chef ya renseignement et occupation libéré Monsieur Arda Kabangi oyazali maître et avocat asali eloko moko te ngai moko boketuwa ya momoto na lobaki ça n'engage moi nazali na détermination congolais to azali libre ya kokutana na ngai boketuwa yambo ala kisaboli ngona ye na mosalo na zo sala pour la Congo yo Félix lelo komo kanga ba congolais lelo bokomo kanga ba congolais obotoli pouvoir ozana ba Rwanda ozo sala na mboka na biso oyo lingyo sala me bokomi kokanga ba inosa ndenge bozo boma ba inosa na yumbi na butembo na beni yango na lekina sala video mbangu ya lora sokoko ma fille bien aimée Claudine Diasuka zwa video oyo olaksana image ya mese Arda Kabangi azali inosa asali eloko moko te bo libéré ye na lekia wana zolo bango bana ya unikin boyebi ndeko na bino o atanga ki droit na fartike ya droit komo na ye mese Arda Kabangi azali arrêté depuis hier bazwake na aéroport ya Njili ko kita kaka zo kita bo directement ba memie ko torturé jusqu'à quand boko comprendre que to koufi 12 millions de morts jusqu'à quand boko comprendre que nous sommes fatigués na occupation jusqu'à quand
boko lemba ko torture peuple congolais na lekia wabana isaba na IEC na sali appel na mokili bomiba bozomo na vidéo e pa ya Claudine Jasuka bokomo na vidéo e pa ya ndeko nanga Papi Gen tolo belavi Papi Gen bokomo na vidéo kuna na segni na libération immédiate sans condition ya monsieur Arda Kabangi. Et puis Arda Kabangi na asali le côté mazande kono pe muluba azande kono muluba soki yo te kimboka do ife ba ne kono tu bazala kaka na sima nayo mais amoni ke boketu wa ya baza ko bunda bitumba nae asepela kana bitumba na ngai asepela kana capacité intellectuelle na ngai asepela kana capacité ya sagesse na ngai ndeko wana bo mona ye sentiment ni nazalaki nango tanga kutana ki na ngai mwana mama na ye mwana papa na ye boketu est-ce que bino bolingi bo séparer bandeko ya Kasai na bandeko ya Congo congolais tout azali libre Congolais tout, et Zalozali Kassaïen, ya Kassaï occidental, Kassaï oriental, Mona Bandundu, Mona Ba Congo, Mona Sud Kivu, Nord Kivu, Kisangani, Kindoumaniema, Équateur, Ba Congo, Katanga Kinshasa, Congolais tout, Azali libre, Abundela Mboka Nae, Awa Tomona, Awa Nabapoto, George Bush, Ba Bamba et Sapatu, Sarkozy, Ba Betaye, premier ministre ya Italie ba beta eli kofi nelongi bino bolingi bola kisabiso nini bolingi bola ona demokrasie oboye komema na Congo kokanga ba inosa mesebe ya service ya aner libere mese Arda Kabangi azali inosa auti na grande opération na Italie azongi na mboka na ye azana probleme te Naine moto na bundaka na bino. Bino bozape na bato bazo bete na bino maboko na ba kamere na ba José Makila. Ngape na zala ba Kongolo baza kosepela na makambo na za kosala bino bokasaki ke bokozwa ba Kongolo tu fe ba fukame na bino a genou. Yango na zolo ba Félix Tshilolo moto wana bokangi ye azali maître avocat za la rappel na ba bureau na yo azali ndeko na yo ya village. Arda Kabangi nde bukanga John Chibanga salarié bozo kanga ba inosa na sengi na bino na aner azana service soki ni nangwana me oya yebi mesi Arda Kabangi maître avocat mwana mayele na akitaki lobi na aeroport wa Njili na momonde na zobi sabino azali na service ya ba criminel soki akufi boko paye cher bo libere ye immédiat na kosala vidéo na sali lelo na kosala 21h30 na kosala ebele po ndeko wana aweli Congo a monika ngai ndeko na eboketu wa yambo na sentiment na souci o bazar yo si bato tout ba kosepela na makambo Félix a sali bato tout bazar kosepela te bandeko tout ya Kasai bazar kosepela te Bo baza ko sepela o baza na kati ya 27 yango na lekaki na sala video oyo Claudine Jasuka ya lora sokoko nde makambo ya lora sokoko naza ko zela yo ya lora sokoko HM hotel de Monet le grand pétrolier bolangala Congolais boka boka 1000 pata jeté lobi bana inikin bo sala musala na bino na kozila nzembo ebimaki Zembo bo partage yango bo continue na ba WhatsApp bo komisa ngo na Kisangani partout Zembo wana ezali libération ya mboka na biso bo continue ko partager Zembo wana vraiment na lekaki ka pona na pesa moi information oyo merci na mama Didi asuta mabolongo inda engambe sayo aso ba bo frère propre Achille Mboyo na Londres ingénieur honorable camionnette Mbola na desandafu mukimbangu na pension mbote camionnette mbola ya lora sokoko de makambo yende mutasali studio ana bibomoni image bomoni to remercier batoto basutanela kibiso surtout ba mamo balambaki to remercier ya lora sokoko yende mutasali feti wana asepeli si mwana naye mwana ndeko naye Natikele bino ba politisye na bino boli ya bango.
lokoboria wayambo akomina na tikeli bino ba politisye bozwa na kela ngai pa ya lora sokoko na loa na pa ya zane petrolier azane commerce azana botel na ya minene na mbongo na ye aluka vi na ye na sima motote soki lelo ya lora sokoko aluka souteni bitumande konangai o papa na bango pa zalaka chef ya prison akoli na justice aibinde ne justice papa na bango zalaki directeur ya prison na mama na ikongo wasa ya lora sokoko yango na zolo bake moma o ezali moma ya kuboma ba kongolete tukufi mingi ya lora sokoko bo libere Arda Kabangi imedia asale lokote Claudine Diasuka Tresi Mbelenge botia video ana et puis papi gen bozwa video ana botia merci mingi ingeta ingeta merci na ba minyoso o bolandinga merci mingi nzambe nalula abatela bino ezala ki boketu ayambo mobali ya mama Didi ya suta mabolonge inda likamuna motote papa na Cedric papa na Ryan papa na chance la vie assistant social papa na Adassa Esther Davina si diplôme ya gestion papa na Eli papa na Momo Moïse oya zosa l'économie bana nanga batangi ba classe na mbongo akongote to beti mutuna mama Didi to sali organisation bana nanga ba fetaka te na Congo yonani yo pinda yo na ye na ikuna botele mla via bana nanga banenenge nini na mutuna pekisi bino botanga na poto bo profiter na France na Angleterre partout et puis Davina to signé contrat ya musala en attendant que mboka na bango ezala libéré lobi ba kono koma ba ministre ba koma ba directeur à banque ba diriger mboka ni na ngoyo ko kopekisa vie ya bana na ngai bana na ngai batangi ba classe ya bolinga ki français bolanda bango bolo ba français ton mi dit pourquoi depuis bobanda français to sito mona autoroute to sito mona bateau de pêche ba chinois ba tongi chine na français hein kuna Dubai ba tongi Dubai na français Thaïlande, bah, Iran, partout, bah, tout, yango, na français, peuple congolais, bon, la complexe, merci, mingi, na, ya, lora, sokoko, tout ça, aussi, loka, tout, bim, ça va, céder très rapide, ya, lora, sokoko, pour taille, à copier des athées. Merci, na, bandeko, oh, tout, bah, firma, kibiso, na, image, nzambe, apambola, bino, PDG, mayala. Merci, ingeta, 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 ingeta.